Ayandekerebo sodo boshila mayandos. Mengelebo sopro diamashulaya. Banda ko kumisae. Lule. Kumisae. Luge-le. Abongina lokum. Il est digne d'honneur. Abongina lokum. Il est digne d'honneur. Abongina lokum. Il est digne d'honneur. Kumisae. Lule. Sanjolae. Bénule. Au nom de Jésus. Esosos. Esosos. Toi, esprit de mort. Je me lis-moi lui-même. Le Père. Tikaye. Esprit naye ezonga na nzoto. Amen. Songa. Na minute. Au nom de Jésus. Songa. Ma yele ezonga. Amen. Yes. Songa. Yes. Au nom de Jésus. Amen. Yes. Longona maboko na yo. Na koma na Yesu. Songa. Yes. Je te communique la vie au nom de Jésus Christ de Nazareth. Au Kangolami, au Bixami. Au nom de Jésus. Mette la Yesu, ma poko, ma kasi. Acclame Jésus Christ. Maman, aïe. Ok. Maman, aïe, au Bixami. Au moni, misu et zongi balamoko. Ok. Misu et keyi, me balamoko et zongi. Amen. Au Bixami. Comment il s'appelle? Samuel. Samuel. Oh. Samuel. Samuel, Okango Lamina, Azamula Boni. Ok, 4 ans. Samuel, Okango Lami, au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Pete la Yesu, ma boko makasi. Acclame Jésus. Azayawe. Na lobi boye. Na lobi manda ezali. Moi na pesa témoignage tete biso mbale to yebi makambo eleki. Est-ce que combien c'est l'ensemble maboko makasi? Avant papa sambe la pona mwana oyo. Tomoni mama na ye azokwea na se azolela ba protocole balobi nini? Yekuta azole balobi mwana na nga kei. Ma protocole ba ebisi etika ko panike. Ndo moni protocole moko abemi bébé Samuel. Et papa alinga ki akende ko fanda atalie yo esprit de mort. Come out! Et omoni mwana sana bomoi. Est-ce que ko bete na nzambe maboko makase? Mama zo bébé Samuel.